oyo boyokaki le mokolo lomingo oyo elobamaki ya solo bakangi honorable député Lambert Mende na ba service ya sécurité na tondi bino pe botondi pambate ekoza malamu boye soki boyoki likambo ndenge na misani koloba tango nazalaki d'abord na ngambu oya bino kinaliaka mutu ngulu ya litoi moko te soki oyoki kotoyo il faut oyape oya koyoka pe litoi mususu oite eza bongo malamu makambu mana eza makambu masolo penza esalamaki na mokolo lomingo ete ba policier na bandeko na biso mususu ya FARDC bakitaki bongo na ndaku ya honorable Lambert Mende na oitali bango bakendeki komobianga ete ya solo aya kuna lokola mopesi nzela to kopesa information ya makambo etali diama o ezalaki na maboko na ye kasi lolenge o esalemaki na sepeli na ngwa ata mokete lokola ezali ngai mutu natindaki bango te epe lolenge wana police o ekendeki ezali police o ezali renseignement ya police na biso ekokaki te kotinda invitation pona kobianga nani honorable Lambert Mende ezali na ba niveau pe na lolenge o ekoyiko salema pona kobenga député ye honorable Lambert Mende azali député en fonction et puis assemblée eza na session ordinaire donc boko benga sa député ndengwana te pona kobenga sa député esengeli bolanda ndenge esalemaka ndenge mibeko esengi pona kobenga sa député aya kopesa bino explication to aya kosamba elingi koloba te ke moso aza député akosamba kate akosamba mais lolenge ezali akolanda alors lolenge yango esalemaki na mokolo alobi ngai o nazali vice premier ministre ministre intérieur et sécurité na sepeli nango ata mokete pamba te lokumu ya baimboka esengeli kotosa yango lokumu ya ba député ya batu nyonso esengeli kotosa yango donc nalingi te oyo makambo lolenge wana koyeba ko bebisa lokumu ya mutu d'une manière générale et en particulier ya député ezoza malamu te natina na yango nde nabengaki tango nayoki yango nabengi commissaire général à la police pona koyebisa ye yo mutu za mokonzi ya bapulusu benga général oyo atali makambo ya renseignement général Awashango osambisa yo tuna ye makambo nini oyo ezali koleka kuna makambo nini oyo ya sali atindi ba policier kuna pona nini nani apesi ye mpifo ete asala yango ayebisa yo makambo maso wana bavandaki pe basalaki makambo wana babengaki ye kuna na la police basololi et puis comme rapport bapesi nga rapport proposé wa monike makambo oyo na yebisaki bango regret nazalaki nango ezali bongo ya solo esengeli topesa etumbu ya komo suspendre engebene na mibeko po bazali bato bazali ko dépendre na mobeko oyo ezali ko régir bango suspendre ye et basenginga soki na koki kondima suspension wana na sili kondima yango ete ba suspendre ye pour avant ete pa poursuite judiciaire ezala esengeli ete ngana suspendre ye pour na permettre ete ba poursuite judiciaire batu na ye na bazuzi usalaki boye pona nini nana tindaki yo isalaki ndenge nini ndetina oyo moni na sali yango ete epesa leçon na bandeko nyonso oya sécurité epesa leçon na bayi politique epesa leçon na batu nyonso ke esengeli kotosa mibeko kasi nazali koloba ete mibeko ezali ko s'appliquer na mutu nyonso likambu oyo bandeko wana ba policier bakendeki kuna epa ya ndeko Lambert Mende ezali kambo ya diamant libanga oyo munene ya diamant ya 87 carats point 40 ekangama kibongo na ba créseur oyo bakotimu na mabanga mantalo kuna na mboka Lokombe na secteur ya Kondo Chumbe
na territoire ya Locha na province ya Sankuru bango kuna bakangaki libanga wana bakangi yango bango bakrezer wana bazana ba carte te na français tubenga bon ba clandestin na lingala izao kwa batu bako sango na muibi batimoli mabanga bazui diamant wana itango bazui yango batwangani babangi babite boito simba te bayebisi chef de secteur na bango babibiso awa tozana mikanda te metala to kwili banga oya munene ezaboni chef de secteur abi makambo ya makumatata tika to yebisa administrateur du territoire bayebisa administrateur du territoire administrateur abi likambo ezali kamunene tika to yebisa gouverneur oya biso nde bayebisi waza ko sala intérim à gouverneur ye vice gouverneur lokadi tamba yebisi ye pa bi makambo eza matata makambo yo tomonaki na eleko ya Kondo Laurent Désiré Kabila makambo ebimaki na Kasai Oriental tomoni makambo ekendaka na présidence pona koboya bokangami ya bato pona kobatela pe bato oyo likambo na kobenga nani vice premier ministre na yebisa ye bato oyo bakende bongo na présidence ye gouverneur angani abenginga na yebisi ye iyo bakamata nzela bamata avion bakende tikuna na présidence ya république ezana conseiller spécial ya chef de l'état en matière de sécurité akobatela bato wana bakoyeba kotala eti ya solo ndenge nini pamba te bayo bakangi libanga wana bazali bato basali yango na lolenge ilongo banité bana mikanda te mais bazui baza ba congolais mais baza na mikanda te baza ba clandestin tala bandeko bazui avion ko kita bakiti na ndolo po ete bakende na bango na présidence bamona boye leke ya honorable Lambert Mende bu yewana telemeli ba Laurent boya tokende me kwa tauti mboka ba mi maina ngingiri akansi ba na présidence ba yo se retrouver na ngingiri administrateur ya territoire habité à la présidence te depuis batu wana bavandaki wapi diama na bino bomoni yango na ba réseaux sociaux nege diama ezal sus na maboko ya ba crezer wana te diama ekomi na maboko ya honorable Mende azola ksabinu yango azola ksabinu bomoni diama donc likambo o wana ezali passe ezali infraction munene na mboka na biso ezali infraction bakosa bino balobe likambo eza libéraliser kotimola mais mobeko ezali mobeko ya mboka na biso lobi boyi na mukando babengi code minier elobi boyi na article nango 115 elobi bosimbi mabanga mantalo botamboli nango to bokumbi yango na boteki yango esengeli sale maboyi oyo akotimola mabanga mantalo babengi crezer esengeli azala na buku oyo bamoyebi keno oyo aza crezer wana soki azwi azokende na oyo akokende kotekela ye yango babengi ye négociant neti sikoyo Lambert Mende oyo azoloba keno uta mikolo na salaka yango ba crezer wana clandestin oyo bakosala exploitation artisanale soki bakwidiama bamemelaka ye ye sikoyo négociant ake atekeli bango abi asala yango mbala na mbala et puis aza kosala yango sikoyo po ete epesa mwa mosolo ebele nsima nango azokende akokoba mpe koteka kosala yango soki mosusu emonani ezali infraction na mboka na biso ezali infraction sikoyo ntango nazoloba boye bato bazoloba ta mosusu naza na likambo envers honorable te lolenge moko topesi bitumbu na bapolisier lolenge moko mpe moto abuki mibeko esengeli azwa oyo ye etumbu neti ye esengeli azwa oyo ye bitumbu justice il faut s'occuper na ye de quel droit ye azwi libanga oyo wana pamba te
ba creuser wana bazana ba carte te yemoko azana carte ya négociante asimbi akolakisaka biso tala botala diable mais eza ya ye ezali infraction bapekisi yango mazoloba asalaka yango azosala yango akoba kosala yango soki tosemboli yango alobi mokili eza mabe mais bapesi biso mpifo ya kokonza awa mpona nini ezali mosala soki ozali négociant facilitateur ndeko wana lokola ye ayebi valeur ya diamant wana paki nakoteka yango na comptoir alobi il faut ozala na carte na yo en cours de validité carte eza validité à 12 mois parce que ye azwaki yango mokolo nini azwaki carte ya négociant totala badate wana so basalisi yango bajour alors mobeko elobi boye soki bakwi yo na diamant ndenge wana oyo ezwami na maboko ya bacreuser oyo bazangi mikanda na yo moto oza nango oza kofacilite ozangi mikanda mobeko elobi boye elobi yo fo bapesa bitumbwa makasi ifo bakanga yo mibu zomi to mibu tuku mibale okota boloko mibu tuku mibale okota boloko ofuta pe misolo mike na sanduku ya leta pamba te osali nini olingi oumba ete mbongo ekota na sanduku ya leta te olingi oumba ete province ya Sankuru ezwa nango misolo te ayebisi bino asalaka yango mbala na mbala boni azongisa mbongo na sanduku ya province pe misolo yango combien ozomona alors sikoyo babi mukolo moko ezali 100 jours ezali ya mutu asalaka makambo wana mais moko kaka okokanga bomoni donc yango ne makambo esalemi donc tozala problème na mutu te ezali problème de ya mibeko nde ezoloba bitumbu topesi na bapolisier tokondane comportement bapolisier bakoki kokende te na résidence ya honorable Lambert Mende eza malamu te tout comme un autre député bakokende te même côté lemisa nakebisaka bandeko oyo baza bapolisier na ndenge ezali contravention ezali salamu na ndenge malamu salamu sala na yo ke bamona yo ozali kowela volant yo police de roulage obanda kowela volant na député to na citoyen congolais mususu okowela ne volant ezozala malamu te ba o bayebi balandaki dernièrement il y a 3-4 jours na yebisaki commissaire général na inspecteur général à la police bakitaki awa na robot eza na palais du peuple olokota ba roulage nyonso o bazali wana pona bambeba o bazali kosala donc so bitumbu tozali kopesa na ba policier bo balala kalibanda mbule kobeta azali kana se wana ya mbula soko tozobetela mbula topesa bitumbu lolenge moko pe oza député okangami na mbeba tokosenga ete bayiba zuzi balanda nzela o esengeli kolanda pona État congolais est retrouvé ba droit nango, province ya Sankuru est retrouvé ba droit nango, territoire à Lodja est retrouvé ba droit nango, secteur à Kondochumbe est retrouvé ba droit nango, pe oya sali po ete mbala sima asala kalisusu te mobeko ekwela ye. Voilà autre kai ko yebisa bino. Négocier clandestin autre moni na diamant wana ezali Lambert Mende. Soki ezali nanda kuna yete et puis mobeko ezali boke nokotanga pe 310 terres donc nombre de jours o yozo simbaka libanga wana ezali fois $10,000 ya mande bozo code minier botanga ngo malamu donc ezomona na te akolakisa biso place a tie yango akolakisa justice justice ezana mboko état de droit biso nyonso tozali koluka yango état de droit yango mingi bayembaka wa état de droit talaka ba appliquer ka état de droit et komi waya baba komi ko yima c'est ça l'état de droit ne balobaka la loi est dure mais c'est la loi état de droit donc négocier clandestin oya suka o tomoni na diamant wana honorable Lambert Mende